So est-ce qu'on rançonne pas lobby à soutenir yo pouvez pas soutenir nae ba frère à soutenir ba sœur à soutenir nae presque muto zo salara eloko ya bien et aux amabete bon ce qui est pour accepter. Oh là maman Betty ce qui est que papa na biso yaya na biso et né na biso na kata musala o asunga biso eza mabete eza ke musala azo sunga musala ne okaka ya mutu moko nde tosela awa toza na maite toza na bougie toza na mafuta te toza ka rien ke na komwa nzambe epi maboko nanga yango zalatina gaina ningaka kolo yeswe zalatina napona kosalela yo oh talatina Glorana mesana koyembela yo oh kaba rezo belé abando lukate nazali kukuma na yebi koloba tabite atozali kukuma na tie mutu moko sima na yo azalokola interprète na yo oh yo kokoloba te ye azawa na posunga yo. On n'échange pas l'équipe qui gagne. C'est par ici que nous débutons notre émission, votre émission préférée, News des Kin, avec moi Betty Masengu, la journaliste internationale et professionnelle, hein, la femme du patron. Je suis là pour vous servir, ladies and gentlemen, mesdames, demoiselles et messieurs, partout où vous êtes, je vous salue, je vous dis bonjour, bonsoir, hein, ça dépend de l'heure à laquelle ou à l'endroit où vous nous suivez. Bienvenue dans ces nouveaux numéros de votre émission préférée, News des Kin, une émission pas comme les autres. Je vous dis tantôt, une émission socio-culturelle, étant que animatrice formée à l'INA, hein, moi je suis là, Betty Masengu. Salutations déjà à l'équipe technique, une équipe costaud, hein? Merci déjà à l'ingénieur Dave Moubama, les papas de Joyce Davline, salutations à vous. Salutations aussi à ma maman chérie, maman Cathy Bakissa, de gros bisous à la joie Amado Pichuna, de gros bisous à vous, hein? La joie Amado Pichuna, l'hymne national, hein? La joie Amado Pichuna, maman sociale depuis France, en Akata Paris, maman Sungara Fondation Betty Masengu, le sponsor officiel de l'émission News des Kin, la joie Amado Pichuna.
Chuna Nakata France. Salutations à vous. Salutations aussi à Noël Kikiani, Papa na Victoria, Noëlla Kikiani, monté ma maman Titi Kikiani, Nakata Londres. Donc, hello everyone, I love you so much. Merci beaucoup déjà. Aujourd'hui, je suis avec le frère Cédric Kumbu, frère Cédric, vous l'avez suivi donc dans mon émission de la fois passée, Loba qui vraiment la vérité belée par rapport à la musique chrétienne, par rapport à sa carrière. Et bien aujourd'hui on va pas beaucoup parler, donc je vais vous laisser le temps de suivre le groupe de frères Cédric, La Gloire Ensemble. Bazo préparer les bino vraiment un album déjà annoncé qui en go ezo zelaka kayo sorote mbongo nayo frère Cédric à côté studio parce que Azan a la préparation, il y a des chansons ébellées, beaucoup découvrir dans cette émission. Voilà, nous commençons déjà avec notre invité Aza et mon côté Aza accompagné na groupe Nae. Je viens de vous dire tout à l'heure que Azana La Gloire Ensemble Aza groupe Nae banzembu Aza ébellé ba chanteuse bazo ba tellement bien makasi oyo boye ba bango lui sous na émission. Mais lelo frère Cédric torobeta mo masolo muke kaka. Aujourd'hui, on ne va pas beaucoup parler. Le Laura Yemba. Bonjour d'abord, bonne santé. Bonjour, maman Betty. Nzamba Pambolo pour tout le monde. Amen. Nzamba Pambola. Merci vraiment. Voilà. En tout cas, un mot d'abord. Nabafan Nyonso Bazolandabiso, peuple de Dieu de partout. Bazolandabiso. Avant d'entrer dans le bain de notre émission, Oebisi Baonini. Hello, on a koyebisa bango. Vraiment, on a dimanche à l'élo. Et ça que tu comme habitué na bango. Tromike bamona rapiso ernyos vraiment ce qui tozo passé boye c'est parce que toza na poussa musalango biso moko etika la ya bisote bango pe bamona ngo le façon que lisungi na bango et osala biso pe biso bien na kata musala oyo nzambe azanga te ko pambola bango vraiment maman Betty. Donc dimanche à l'élo na habité ba pesa biso ka chance de tolobaka tout ça la kango bien bazo taille au consommer biso l'élo vraiment. Voilà, en tout cas l'élo va au consommer sans modération. Donc frère Cédric non lingana nous avant to kota na banzembu bande comme sous batala ki mission moko tuninga question à lobby frère Cédric au lobby Moutazo parrainé, c'est les frères Ngoyi Moussoko, te PC Bambo, tes frères Patrice Ngoyi, ou Aza grand frère Yahweh, rançon du de la forêt. Azo, Azane ti parrain, yé Moutazo tia vraiment Makambongo et qui est vraiment liboso. Mais pourquoi Kario Pona qui est, tandis que ma frère Baza Pébélé, au Kokobe tapé porte Panabango. Bon, et l'autre ça là qui n'a ponaye, n'est na loba qui n'est mission passée. C'est pas dit que ceux qui n'a pogné à l'équipe à frère Nyonso Baza, à l'équipe bangote, bangope baleki était. Mais ça par rapport il y a choix oyo nzamba tchaka na kata mutu. Donc on a pogné c'est par rapport il y a choix oyo nzamba tchaka na kata nanga parce que je connais le papa. Na yebi façon na yebi moi ebelé ya ye sepelisaranga. So na monaka ki na façon nanga po nazala bien conduit, nazala bien dirigé, na mekempe kokota na ba pati ya papa wana. C'est parce que na ponaye. Voilà. Alors, est-ce que vous rançonnez pas lobby à soutenir? Vous ne pouvez pas soutenir un frère, à soutenir une soeur, à soutenir presque mon toit de salaire et l'eau bien. Et vous avez m'abêté. Bon, ce qui est ça. Vous acceptez. Oh là, maman Betty. Ce qui est ça que papa Nabiso, Yaya Nabiso, et né Nabiso nakata musala o, asunga biso, eza mabete, eza que musala azo sunga musala. Eza ki biso tokota na vie ya musala na ye do yeza ki par mbongo na ye azo soutenir musala na biso parce que nde tozo sala peli bo tozaka na posa bato bazo soutenir ni o keno bato ba ya ba soutenir biso toza na posa mbongo toza na posa studio toza na posa clip toza na posa makambebele disons voilà ba se rozo mono yo lelo moi ba temps oyo tozo zwa na kata musala oyo parce que dimanche samedi passé to poli bambula na répétition et quand même il faut musala ou yefuta donc toujours ça la appel na mutu nyonso nzambe aza kino mutu nyonso nzamba simbi a soutenir biso toujours pour na ba catégorie te donc mutu nyonso aza touché na nzambe a soutenir biso nzambe pa ozanga te ko pambola ye.
Voilà. Merci. En tout cas, je pense de poser la question. La joie de Pichou n'a déjà côté ma question et vos apaisements dans le barango. Hein. Donc, on aura le temps et à reposer ma question à notre invité, le frère Cédric Nkumbu. Et puis, on a besoin de soutenir le frère. Le numéro est affiché devant vos écrans. Anytime, Azara disponible. Soko bengiye akoyambayo borosolola. Alobi, Azan a besoin, il y a producteurs, managers, distributeurs, partout aux allées en tout cas, pour hésiter à soutenir frère Cédric ainsi que le groupe La Gloire Ensemble. Voilà, je veux vous laisser le temps pour proposer un morceau et puis je veux revenir pour continuer sur l'émission Nabiso. Ainsi que na ba question o ezo yet déjà ezo pleuvoir numéro nanga pesa affiché ba o ba komelanga na WhatsApp boyebi ka ndenge salamaka na otikela longtemps au proposer bango maintenant quelle chanson nde kaka na lobaka souvent poza siloka na biso ba pesa biso temps to sala rango bien. Je pense que banzembu nyonso ba yoka eza na nzembu te ba oboya nyonso ba sepela nango avec mingongo etelemi awo. Voilà, merci beaucoup, let's go now. Play. Seigneur, nous te proclamons dans ta toute puissance et ta sainte majesté. Seigneur, Seigneur, viens auprès de nous et libère l'onction et que ta présence descende. Seigneur, Seigneur, nous te proclamons, Yahweh, puissance et ta sainte majesté. Seigneur, viens auprès de nous et libère l'onction et que ta présence descend. Oh Seigneur, Seigneur, oh Seigneur, Seigneur, libère l'onction et que ta présence descend. Oh Seigneur, Seigneur, oh Seigneur, Seigneur, libère l'onction et que ta présence descend. Alléluia Jésus. Yahweh, Shere mareba sarababo santa pora. Inere marababo skarabababababa. Seigneur, nous t'élevons, Seigneur, nous te glorifions. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Alléluia. Alléluia Jésus, Seigneur, Père de grâce Jésus. Alléluia Jésus. Que tous genoux fléchissent. Que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur. Que les nations proclament la gloire
de notre Seigneur, car il est digne de gloire. Oui, levons tous nos mains vers lui et contemplons sa magnificence. Jésus, le prince glorieux. Alléluia, Jésus. C'est notre Maboko, on a pour Nabino Moronanu, Maboko, vraiment, en tout cas. Ah, wow. It's just wonderful. It's just wonderful, en tout cas. Merci beaucoup au groupe La Gloire Ensemble de notre frère Cédric Kumbu. Ah, vraiment, on a habité Nzamba Pambolanga, Lelo Studio Mbalamoro. Ngamora, on a sponsor, partenaire, mais on a habité et aussi partenaire à Romonana, donc pour produire vraiment groupe Oyo. Frère Cédric, revenons à nos moutons, surtout Bandeko Bazo Landabiso, partout dans le monde, Bazo découvrir yo à travers émission Nabiso. Oh, ils ont vraiment live, hein? Oh, normalement on a des concerts, morobo, une petite production, morobo, je sais pas moi, pour modèle oh Bozo bêta. Oh, expérience, il y a Papa Patrice Kara. Ezali mayele ya bomoni papa na expérience ya ba nebele ndebimisi makambo ndebimisi peso bimisa. Mais vous pensez un jour de faire aussi un featuring avec le papa Patrice plutôt, avec le papa ou aza parrain na yo, ou soit même paye ba frère Moussoupe Bazali? Soki ko sala featuring na papa to na bandeko mususu et pas na biso eza interdité. Les interdités parce que musalo tozo sala tokozala pe na posa ya ba mayele ya bayaya ebele parce que bayaya ebele baza ba mayele na bango ekosunga biso parce que na sima ya koyemba na bango eza pe na ba porte musu ekoki ofungwama biso tozate lokwa bandeko na biso ya notre musique là babetaka que no oloba que no te biso toza boy biso toza barando te biso eza rando te biso to sala rien que musala tata muto yo nzamba ko communiquer no muto nzamba ko mettre biso à cœur que no to sala naye musala li façon musala ngope et pambola peuple moko boye nzambe na mboka moko boye na commune moko boye na coin moko boye to boya te muto ko zana botoponi te et sauf que muto yo koyemba na ye ezosala honneur ya kombo nzambe te ndepa na biso okota te mais oyo à chaque fois sala ka musala na ye ezosala honneur ya kombo tata na biso et pas na biso porte za polele to kotiele na ba frère rebele ope ba yemba ba yembela nzambe na otanga bon nakoki oloba to okoki koloba ba frère ba yembela nzambe et koki ozala ozosala musala wana ozotanga kombo ya nzambe mezana eloko moko eza na sima mais lorsque otieka ka kombo ya nzambe asazui par na ye o musu etika letali ete azui kaka par isifika na kombo yo tangi wana c'est fini problème musu wana etali ete donc eloko biso tozana ngoposa yango wana isifika kaka mama betsa yembi abi nzambe zwa lokumu eloko biso tokoki kozana ngo posa to retenir yango wana kakepano o mususu za na sima ozala na singa luketu ozala na mayaka la eza problème na biso te mais on te kozo mélanger te to mélanger te to zolo baboy biso tozana posa ya message ya liboso oyo memeli biso message ya liboso nzambe zo frère ngwana zaka na ena bakisi atambola na bien te etaliote voilà mais il suffit message ya liboso oyo ya memeli biso message ya liboso nzambe zo lokumu parce que nzambe zo lokumu nzamba za mama na bango te nzamba za papa na etaza noko na ete eza nzambe ka moko asala likolo nase ndeye apesi lokumu na minti wana do o mususu azosala la etali biso te biso to retenir nzambe zo lokumu eza lokwa mwana sala examen na kati examen na ye ekozala eloko liboso azui te ya mibale azui te mais soka azui même ata ya misato aza na droit ata 1 point bapesa ye
Voilà, topé sa raison na ba musicien profane au balobara que bon ça la na bino musique moko bobeta ka clavier moko drum moko guitare moko micro moko à part kaka combo au botanga rande ça un peu différent. Bazana raison ya roloba toujours ça les instrument Kofi Olomide lobango we Hanson et puis presque ba musicien mo mingi ba lobango hein. Bon là ils a ko s'engager bango toujours c'est l'instrument moko mais différence c'est biso na bango moto yo toujours salela biso to salela nani bango ba salela nani biso to salela le créateur divin comme bonne Jésus mais bango ba salela ba keli oyo créateur na biso a créé ozomona bango ba salela ba créer nek no ba keli oyo créateur na biso a créé parce que oyo biso to salela aza créateur biso ne to za bikela munaye. Donc, biso toujours salé la yemoko montoyo akeli biso na se. Je connais d'autres frères aussi au Baemba créateur, disons Baemba créature hein, parce que créateur c'est Jésus-Christ Dieu tout puissant mais créature ils ont un petit biso batu azo koumi sa beauté à moi si et puis il y a ça les clips na chambre azo la ki sa moi si c'est un péché. Mais non de et ça les différence à biso na bango. Non, c'est un frère à Christ. Bon, ce qui loko la yé a sali bongo. Thomas loko fait. Bon, par rapport ya yé, là ils a qui ba penser na yé azalaki nango. Là ils a ba penser na yé na makambu na yé. Ozomona maintenant, là ils a pensé na yé na makambu na yé na façon a saleleli yango. Ozomona, là ils a pensé na yé. Mais biso a wana kata groupe oyo to salaka honneur ya mutu moko. Honneur kaka ya mutu moko nde to sala awa toza na maite toza na bougie toza na mafuta te toza ka rien que na komwa nzambe parce que avant to ya to sana yo émission tozo rata na biso yo sala prière to bonzeli nzambe makambo tozo sala parce que tokoki ko sala émission boy to bengi yo 90 fois mais soki nzamba azate mutu pe na pota obenga biso te mutu pe na pota o consulter biso te parce que to sa on a banzoto na biso mais si nzambe aza ate émission moko na yo nzambe ako bengi la biso 90 personnes. C'est ça vraiment. En tout cas, c'est bien répondu. Merci beaucoup. Mais Lélo, frère Cédric, tu comment on a plus frère Azoyemba, mais pasteur. Mais auparavant, ou jadis, Azala qui pasteur, je pense pas que Oza non pasteur, Oza non frère car tout court. Mais lobby, album et bimi, succès, kwenda vutuka comme kene ba poto comme koya ba production comme partout dans le monde, après comme pasteur Cédric. Mutu pa yebo yembi na suka yembo comme tabatu maboko batu comme koya. Être pasteur d'abord, c'est une vocation. O Nzambe asalaka na batu. Ozomona, eza vocation o nzamba salaka na batu. Eza vocation. Mutu nyonso akoki obanda moyembi mais soki eza vocation ata lelo bomoni yango te mais loko eza vocation yo nzambe atia na chemin na ye eza na mukolo il faut exercer yango. Lokwa lelo ba frère Mike Kalamba ba koma ba pasteur eza vocation, ba pasteur Moïse Mbi lelo ba koma ba pasteur eza vocation. Bon presque eza ba vocation soki mutu asala ngo na sentiment na ye moko elanzambe nda yebi mais presque na yebi être pasteur eza vocation soki lelo pe o moni kinga pe na komi pasteur soki eza ki réellement nzamba benginga ndima soki nzamba benginga te nde ozomona ebele ba osala ba erreur ebele ba okota banzela mabe mais si réellement nzamba bengi parce que nzamba zoloba na Moïse kende devant Pharaon ozomona tango zo ke devant Pharaon Moïse ayebaki muto azokende pa na yaza nani. Parce que Moïse a eu bata et belé nanda kwa Pharaon. A yebi magie à Pharaon. A yebi kindoki à Pharaon. Et après mutumo bo abimi na komo nzamba zo yebi sa yo kende au frontier, au menacé. Moïse azalaki sage. Azo yebi sa nzamba lobi soki na kei na lobanine. Osomon parce que ayebaki d'abord nanyo atininga. Nzambe amemaki Moïse banzele belete a yebi se kende. Je suis mutatindi yo. Osomon et pour Moïse abandi ko luka ba raison belé abando luka te nazali kukuma na yebi ko lobatabi te atozali kukuma na tie mutu moko sima na yo azalo ko la interprète na yo o yo ko lobate ye azawa na posunga yo ozomona nazalo ko la nzambe ya mibale na cher mususu sima na yo. C'est ça le problème. Voilà. En tout cas, merci beaucoup. Je vous laisse le temps de suivre une autre chanson et on se retrouve juste après. Let's go now.
Yekulusu ngarabi kisani Ekulusu Yekulusu nganakangolani Mbula kutsumi bale Nagolokota Yesu nanga Alunga kisa sana Mbula kutsumi bale Nagolokota Yesu nanga Alunga kisa sana na yango tala tina nga yango yemela yo zango nyo yawe nasana yo kaka yo Yesu makasi abomu nanga wapi oh na yango talatina nakoyembela yo butsupi na moi atana pasi nangai nasala kase na yo J'aimerais que si vous alliez au bando tombo l'ensemble dans le yembo na yo. Alléluia. Jésus. Alléluia. Tozo yemba yo posanza. Alléluia. Tu es là, Seigneur. Même à ton niveau yemiso na biso. Éternel Dieu, nous voulons voir ta gloire. Nous voulons contempler et nous voulons vivre et nous voulons toucher, Éternel Dieu. Encore une fois ta présence, ta gloire, ta sincérité. Oh Dieu de grâce. Alléluia. Tu es là, Seigneur. Dieu là, oh le Dieu de ma génération, le Dieu de ma vie, le Dieu que je préfère, le Dieu que je choisis. Oh éternel Dieu, je t'aime, je t'aimerai toujours, diront toute ma vie, diront toute mon âme. Éternel Dieu, je t'aime plus que tout, éternel Dieu, au fond de mon cœur. Alléluia. Voilà, merci beaucoup, hein, en tout cas, merci beaucoup à notre frère Cédric Kumbu, en tout cas, ainsi que Orchestre Mobimba, la gloire ensemble. En tout cas, merci beaucoup. Mes frères frère Cédric, frère Patrice, en tout cas, soutenir frère Cédric Rosala Bia Makasi Potozo la 2020 album Ebima, afin que peuple de Dieu, monde entier, base à la vraiment édifié, consolé, béni, pourquoi pas, na voya le frère Cédric ainsi que groupe Naïm Obimba, la gloire ensemble. C'est comme si moi Makasi en adoration, hein. Nous avons répété Koloba souvent, bopesa biso chance, to sala kango bien. Et loro nyonso kozanango posa, o nyonso zo sala lokumu ya kombo atata awa ozwango. Donc ape mabineza. Pour ma frère belé ba koti ça qui wenge la kati. Ba koti ça qui wenge la kati générique et quand tu peux sentir frère kamula loketo zo talate. Voilà biloko frère José Nzita.
Théo, on a papa vraiment. Et l'on nyonso yo, ezo sala honneur, ya kombo, ya maître na biso. Tout ça la rango bien. Tout ça la rango bien parce que biso to binaka koleka David ite. David a sala rango bien. Même Paul na Silas ba sala rango bien. Ba sala rango bien parce que eza musala tozo sala. Il faut to yeba ko tombola nzambe na ba moment we bongi na ye. Ozo monde bo louer ye, bo pesi esika na ye. Ya pe na moment mo bo bobite to kata na siko parce que tout ça n'est pas to bina raté bar to kenda raté ba boîte to kenda raté to pesa ngo mukongo so nzamba sala biso ngoluke ozo yemba oza pe na nzembo moko oko beta ibinisi bato elongoli yo pe ba penser à place to zalaka kala ezali vraiment voilà. Merci beaucoup mais honnête il est là na yoki presque banzemu mingi boyembi to yoka pe ba frère musu ba yemba ba sœur mususu oya yo moko bien que tozo ça la intégralité nango mais boyiba te s'il vous plaît so na yoki kaka frère moko akenda ki ayibi po minga ba frère ba yiba ba frère ba sa de ba kombo akotaka na YouTube beti libanga TV atali émission beti masenga yoki nzemo bato ayembi yango apa komoko se yayi wana vraiment to rolandela yo donc na bolingwa nzambe et ko sala bien oui. Nzembo yo tozo yemba elobi nango frère na biso Blaise Maka orphelin ya pamba biso toza ba orphelin original ya pamba ya biso ya original donc biso toza na biso ba orphelin ya pamba original boyi ba biso œuvre oyo te tozo senga na bino tozo sala bole façon mutu nyonso akoyoka amona teke toza makaska na biloko ya bato tozo sala bole façon to batela ya biso nanu tozu mutu akosunga biso te Neto obimisa biloko wa bato mais ya biso eza pardon boyi baté juste un petit morceau hein tobomba mususu wana voilà je vous laisse le temps de suivre orphelin original orphelin ya pamba mais original avec le frère Cédric orphelin original eza ngai moko ah OK ah les titres de la chanson alors Tala Tala voilà totala sko nini wana totala ni soki na kata famille soki ezana loi moko batia na kata famille bat babala kate mais so sibitima na kata loi na yobimi okomso na moment mobo ozobisa nzambo bi na kata famille mobo bat babala te menga na bali tala siko tina il faut na tambo aka na obanga yo tita nzembo yango wana mais Fibosheti mobo azobisa nzamba bi babwaka nga na zamba musika makolizaki ya obukana mais bat bakamwe na kata famille babwaka nga mais bakamwe na yolia mesa moko na mokonzi talatina voilà c'est parti avec Tala merci Est-ce que si kozali na dimanche lelo okozwa courage obetela nzambe mololo yo muto mona bolamu nzambe est-ce que okobetela ta mololo a bien est-ce que Jijo okobetela nzambe mololo a bien ya est-ce que okobetela nzambe apai mololo a bien ya Maigo come on Tala oh Tala mwana zanga kababoti nazanga kati nanga yoyo na miswa bato ya yananga nabwaka makanga yoyo lokola Mefiboshete na zamba libota nanga bakamwe na yekolia na mesa mokonzi anga yoyo Davide na zamba na nyango watsalanga ye ata papa botanga apesaki nga valere te baye kokamwa na bengami pe mokonzi alibotsa tsala ye yango tsala kolo na famille bato babalaka te
obali singa lelo yaya na famille babotaka te ngai oyo naboti nabeti maboko na famille babalaka te ngai oyo nabali nabeti mololo na famille batombwamaka te ngai oyo natombwami nayembi loyembo tsala oh yango tsala yeye na famille nanga moko bapesaki nga chance te na vie yo moto ozoyokanga bapesa yo chance te na bomoye na ye kotalisa yo elombe moko alonga liwa na ye kobetela yo lisolo ya moko kombo na ye Yesu tsala oh oh tsala oh yateko nazali na pasi nabangaka na ngai te ateko nazangi baboti nalingaka na ngai te Yesu atsonda bolingo tina nini ngai na banga Yesu atonda makasi tina nini ngai na lenga tsala tina ngai na yembela kamobali oyo tsala tina ngai na lingaka kolo Yesu tala oh Merci beaucoup à l'ingénieur Dave Moubama, les papas de Joyce Daveline, la joie Amado Pichuna, l'hymne national Mama Sociale, Maboko Banque depuis Paris, donc Walobi, Bangote Yonde, Zala Oumela, de gros bisous à la sœur Julie Bindele, depuis Suisse, tant Bozar au s'abonner na Libanga TV, bo s'abonner Pena Bindele TV, site ya Serge Julie Bindele Nakata Suisse. De gros bisous à champion Kaembe Norabana Blaise Kava Igwe depuis Kenya. En tout cas, je vous aime beaucoup. Il y a Noël Kikiani, papa na Victoria Noëlla, moté mais maman Titi Kikiani depuis Londres. Bisous à ma maman chérie, maman Kati Bakissa. Donc bientôt, nous allons boucler cette émission parce que nous dans le baratin Imizmani, les temps c'est de l'argent et à la télé tout qui m'a mingi derrière le temps, mais avant de boucler, non que la nous la gloire ensemble avec le frère Cédric ba bête la moi quelques chansons et surtout ma binezali frère Cédric tozongi to koyoka banzembo oyo groupe na yo bo proposer na ba fan o bazolanda biso na ebité potozo qui déjà na suka émission ba programme na wezandenge nini pour mingi bazobarake bazana besoin obengisa bino mais bino ba frère boza sous système te donner gratuitement ezala ali sous te comment moi cacher mon koboy awa organisation zo le kandenge nini. Merci maman Betty, merci vraiment ndeto tori koboy yango te lokolobi to koboy yango te parce que il y a des frères monsieur to travailler na bango ba futela pe bandako zaka même musala to sala zaka même musala parce que esiko ba obenga biso wana poto ya toza ba piéton mutu moko taza waza na voiture mutu moko taza waza na moto des photos luka to futa ba transport to ya mususu le musa utaka bumbu tata na voiture otaka carburant voilà c'est ça na voiture mais lelo na yema kolo pour carburer zate yo moko bongisi donc c'est que ata oza na voiture ata oza na moto ata oza na avion et il faut au salilo au tchelo mobo ko sala ke etambola ba soutenir biso bisika nyonso ba nani ba kobenga biso ba ozana posa wana ba benga biso ba qualifier biso mabe na musika te ba poussa na pembeni ba omona façon oyo to zotambola na kati ya groupe caché na biso za nango te soki ndenge moko boy il suffit ba comprendre ka musala to zo sala et senga nini mbongo wana o ba opesa biso e usunga biso
parce que et osunga biso les façons que mokomusu soki to bengi nani to bengi oye to yembe ce soit live té o tiande loko na biso bandoleka na TV mbongo ane ko sunga biso na studio et ko sunga biso na clip et ko sunga biso ne lo mo problème sur to revendre tout ça clip et papa na biso Kabila ozomona na ville na ya sala wana kuna voilà to kokota pe kuna pokota kuna esenga il faut futa il faut transport donc ba soutenir biso vraiment baza la mitema malamu. Numéro de contact numéro na biso ya téléphone eza ndeka to pesaka na émission passée ezali plus 243 82 64 90 et 665 na bandeli plus 243 64 90 665. Donc ceux qui au bengi biso toza disponible lokola na hôpital ndeto lobaka biso to kangarate imona biso le kara air nyonso chaque jour so bengi biso de façon pour soutenir biso na musalo nzambe pe ya lola o biso tozo sala na kibolenge boy awazanga pete ko pambola bino. Voilà. En tout cas, merci beaucoup. Hein. Je veux revenir à vous pour boucler avec vous. Dans nos sœurs Nabisoawa, juste quelques salutations. Sœur salut peuple de Dieu, ouais, je suis la sœur Gloriane Majoreta. Je vous salue au nom de Jésus. En tout cas, je suis ravie de ces instants. Que Dieu vous bénisse encore et encore. Voilà. Merci beaucoup, sœur Gloriane. Et ma sœur, juste deux personnes. Hein? Bonjour, je salue ma maman, maman Titina, et les grands maestros Jonathan Assiseli. Je te salue, merci. Voilà. Merci beaucoup. Micro est en bola. Donc, merci beaucoup. Mes frères Cédric Potokabouan dans l'émission. Nous balandi biso bazela nini. Batunyo soyo balandi biso bozela. Banzembo nyonso boyokaki tobetaki na émission passée na émission oyo ndenge nzamba so sala biso ngolu vraiment na biki 2021 c'est la té ata clip moko ya banzembo boyoki e bandoleka tozolite ata ba pantalon to bamba lokwa tozano na ba soutien te ata ba pantalon to bamba de façon que musala oyo e pambwama e yango nazopesa mbote na bandeko nyonso déjà nzambe asungaki libanda à travers kaka yo bandeko pe bazo menge pe ko penser na biso na moi ba appela mike vraiment nzambe ya lola azanga te ko pambola bango nzambe vraiment sala bango ngolu avec émission on est émission internationale ezalo équipe nationale à RDC et kotaka partout et alors nzambe vraiment a touché mitema mutu nyonso vraiment to salera musalo bien to sengaka aide lisungi vraiment nazo pesa mbote po tant esekei na pesa mbote na bandeko nyonso yo bazo sunga biso na mabondeli bazo sunga biso na ba moyen na bango li façon émission o salema na makoki na bango bandeko to travailler na bango vraiment bazo disposer ba temps na bango à travers musalo pe na pambola papa apesi biso musala oyo cadre o vraiment docteur Israël vraiment il y a docteur parmi ba piliers il y a christianisme na kata lemba papa o pazali docteur Israël Sambu vraiment za papa mon a passé pour sambela na église nazala vice-président ya groupe B na église je pense que maestro moko za na sima caméra yebi nazala pe parmi ba kambi ya groupe B ya église oyo vraiment nzamba pambola ba kambi ba fongole biso mitema mingi docteur Israël Sambu nzambe ya lola azanga te ko pambolo na mama Esther Sambu nzambe vraiment a pambola bino mukoto ya lisuto mona bo comité na rond-point terminus nzamba pambola bino pena merci mingi na famille na ngana bandeko tout oyo bazuli bako landa biso na musala oyo nzamba zanga te ko pambola bino vraiment. Voilà. Merci vraiment. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin. Ni dans le bar toujours hein. Everything starts with finish with. Tout commence bien, finit bien. Nous sommes arrivés à la fin. Ils ont juste au cas et Sengonangai et Rosala nan batu nyonso balingara betima sengu ba penser que soutenir notre frère le frère Cédric Nkumbu au hasard vraiment na ba chanson ebelé on nzamba pesi ba inspiration ils a ebelé pour bando découvrir en malem na émission ceux qui vont soutenir rien nzamba lola rozanga te ko pambola bino bien car il y a émission o ba chrétien ebelé balandarango et puis na ba non chrétien donc batu ebelé balandara biso partout
partout dans le monde. Et vous allez bien soutenir frère Cédric afin que rêve nae et comme réalité. Album tozo bete lango li solo biso nyonso to banda royo kango na ba voiture na bandaku na ba chambre partout na ba bureau même na ba église na biso abandaka koya ko prester et que ça a vraiment énormément plaisir. Voilà, merci beaucoup, nous sommes à la fin. Je vous laisse le temps de suivre juste un dernier morceau kaka ya album ya frère wana pe ba royemba ngo kaka rapidement et puis ba kotika na moi générique hein pour to bouger moi moké pour to adorer pe mingi ce que to louer hein. Merci beaucoup à la joie de Pichouna, l'hymne national depuis France, il y a Noël Kikiani, maman Cathy Bagissa, ma maman chérie, et merci beaucoup déjà à l'ingénieur Daf Moubama, les papas de Joyce Davlin, Serge Julie Bindele, na Katia Suisse, Bindele TV, hein, donc Wambote Belé, champion KMB, Norabana Blaise Kava. En tout cas, je vous aime beaucoup et d'ici là, portez-vous bien, que Dieu vous bénisse. On se retrouve à la prochaine. Prenez bien soin de vous. Bye. Fulu nazalaki yaya na fulu na bwaka makinga yo yaya na bwaka maki lokola zangatina yaya babengana kinga na katsa famille lelo na komi na tina na miswa bato yango na yembi lo yembo yo oh hey hey nakanisi esika ozwaka isambo oh nakanisi mosika ozwaka Stéphane Lutumba namoni mosika ozwaka Ivengwangu nakanisi mosika obenda kinga yoyo nayebizembo na ngai ya bomwana yawe yango na lobi na loyembo oh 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 yango tsala betela ye mololo ya bien poison nzambe tika nzamba pambola moto nyonso azolanda biso ata na chambre na yo na salon na yo na cuisine na yo zo makasa betela nzambe mololo ya bien ai Jojo Tambonda betela nzambe no mololo ya bien yaya. Est-ce que maman José Kingana a nzambe mololo te Jésus? Est-ce que Nasi Kumbu a nzambe mololo Jésus? Est-ce que Yannick Kumbu na nenga nzamba biki siyo Narcido? Est-ce que vous mololo te la chambre anosa? Aïe. Nazanga kati nanga yoyo na miswa bato na libala oyo ya malamu pesinga na kata bayembi alemba obi misinga ye na kata ba génération bapesaka chance te Yesu na kata tina te opesi tina na kata fulunde obi misinga yango na bebi maboko nanga yeah awe oh na bebi maboko nanga yango zalatina gaina ningaka kolo Yesu zalatina napona kosalela yo oh talatina Glorana mesana koyembela yo oh Salatina na omia betela kayo na loyembo oh Salatina to mesana kotombola kitino abokonji Salatina oh Salatina ngai na lingaka yango talananu oh oh
Jésus. Est-ce que au combine la zambe bien? Siganzamba pambola papango imusoko. Est-ce que bandeko baza na balcon boko betela nzambe mololo a bien? Jésus. Jonathan Bat, c'est ça oko betela nzambe mololo Jijo. Jésus. Kinu ya lola malola maboko pona Yesu ela ale ilumena biso ya isoto yembeli Yesu yoza elombe ilumena biso ya isoto kumisi Yesu yoza elombe ya engambe mobali ya bisoto yembeli Yesu yoza elombe avandina kiti ya bokondina ye bisoto sanjoli Yesu yoza elombe ya wenanga Yesu yoza elombe engambe mobali bisoto nyetolio Yesu yoza elombe engambe mobali avandina kiti na ye bisoto betelie milola pona Yesu lelo mena biso ya Yesu yoza elombe ana mituma makasi ngala kayo motema mbele Yesu atunda bolingo tambo komisa masia bolingo sambo milolo bisika bozali Basola lola kumama yawe kumama Basola lola kumama yawe kumama Basola lola kumama yawe kumama Oh pasola tomona lelo tolingi tomona lelo Oh pasola tomona lelo tolingi tomona lelo Azola lola kumama yawe kumama